Retour de l'émission Crise spirituelle et aveuglement dans la télévision Chemin de l'Éternel. Et bien-aimés dans le Seigneur, nous vivons les temps de la fin. Restez connectés dans l'émission Crise spirituelle et aveuglement des retours dans Chemin de l'Éternel télévision présentée par la journaliste Mimisha Da Silva. Soyons connectés sur Facebook et YouTube en direct du Chemin de l'Éternel. Shalom peuple de Dieu, shalom les enfants de Dieu, bienvenue dans Crise spirituelle et aveuglement, ici dans la télévision Chemin de l'Éternel. Liboso na bino Mimisha Da Silva, na quatre émissions en tout cas. Pour na komemela bino basango nyonso oyo etali bokonza likolo. Mais bien aimé dans le Seigneur, na moment où tous allons vivre crise retour il y a coronavirus, crise sanitaire lisusu oyo to bandi su kokota na ba reconfinement. Télévision Chemin de l'Éternel est préféré qui to koka kosala ba émission en longue distance, peu importe place au Koutami en tout cas. Mais bien aimé dans le Seigneur, to koluka ete ke to kozwa ba serviteur de Dieu en tout cas ba o nyoso bazana quelque chose de la part de Dieu pour na porter bas dans Zambé, kolekisa bango directement na studio Chemin de l'Éternel pour na koyamba bango na quatre émissions oyo to bengi crise spirituelle et aveuglement ba o nyoso baza ba téléspectateurs ba abonnés à Chemin de l'Éternel ba ebieteke crise spirituelle et aveuglement c'est une ancienne émission to zala kinango déjà na quatre na Chemin de l'Éternel alors sali ke était to zongele yango lisusu par rapport à la situation peut tout aller vivre par rapport à la crise en tout cas. Oh, tout allez vivre dans le domaine nyonso il y a bon moyen en tout cas. Mais bien aimé dans le Seigneur aujourd'hui, Nintoloba qui était en tout cas pour la première émission, il y a crise spirituelle et aveuglement. Tous en a trois serviteurs au Bakolika, tous en a la servante de Dieu Maman Angèle Luanga, tous en a pasteur Deborah Tutonda, tous en a Bishop Franck. Voilà, en tout cas. Pour na lelo tozali bongo lelo dimanche tout ko banda mission belebele siko tout ça déjà 21h et quelques minutes en tout cas merci na oh nous se va connecter na mokona lelo merci en tout cas la fidélité na bino neto loba qui était dimanche tout ça en direct voilà biso oyo dimanche en direct na banda ko na bino en tout cas pour na komela bino quelque chose de très important oyo kosunga biso surtout na vie chrétienne na biso en tout cas bien dans le Seigneur pour na mokona liboso il y a les lots en tout cas to sepeli koyamba la servante de Dieu maman Angèle Luanga. Il s'agit bien de la servante ou elle est visionnaire et puis yemou elle est responsable il y a église la parole vivante na courant de l'Ain à canton il y a Gira voilà la servante de Dieu avec un grand témoignage dans sa vie au balobaki qui une mariage brisé par Satan et reconstruit par Christ, rebâti par Christ. Une femme auparavant bateau baebaka qui était Angèle Luanga, une femme très orgueilleuse, dominatrice, une femme oyaebaka kosenga pardonner na libala, une femme en tout cas ba place nyonso bandai ko kenda bandai ko tika trace ya kombo na ye en tout cas azalaki mwasi moko kangama qui trop na mokili na ba distraction mokili oyo mais aujourd'hui c'est incroyable mais vrai Nzambe asala kanaba oyo to benga kabaka impossible maman Angèle oyo ezalaki batu so batane babo azali ka impossible mais a commis possible na mission Nzambe en tout cas mes bien-aimés dans les Seigneurs sans plus tarder Dalingi Bongo n'a présenté invité dans Yamokonalo il s'agit bongo de la servante Angèle Luanga na Pessimbote. Bonsoir maman Angèle Luanga, bonsoir. Bonsoir maman Mimisha, shalom peuple de Dieu, shalom. Bienvenue dans Chemin de l'Éternel dans l'émission Crise spirituelle et aveuglement. Merci maman Mimisha pour l'invitation, merci pour ndenge na talibasa l'union pour poni kengaina la première invitée. Na pamboli ope na pamboli botana yo nzamba pamboli. Biso pe tozana esengo surtout ya kozwa yo directement na ndako na obisiko okutami na minute oyo pe kolekisa yo direct na studio na biso Chemin de l'Éternel en tout cas tozana esengo mingi ba o bazolanda maman Angèle Luanga voilà donc maman Angèle selo yo vraiment par rapport à la mesure au biso pe na Chemin de l'Éternel toujours par rapport à la crise au tout ça comme la contamination coronavirus to boy pe ko yamba ba na studio Chemin de l'Éternel to moni t'aider ya ko zwa ba ta partir ba ndako na bango comme na ba studio pour na ba intervenir c'est no idée au moni on
En tout cas, ça allait bien, parce qu'il faut quand même tout l'année, parce que en tout cas, crise ezali, crise vraiment ezali, maladie oh ezali, peso ça la peine ba dégâts, ezo ça ba dégâts. Mais ami bicha avant to kota na kati na sujet na biso makasi na lingi to bondela na muki. Voilà. Éternel mon Dieu, mon roi, papa aux Nzambe, aux Abikam, aux Elonga, na eko kumiso sous na moment na eko sanjola. Pour te permettre, Seigneur, na ya devant basali na yo, devant bana na yo, pour na loba de ta part. Na kumisio le roi de gloire, le Seigneur des seigneurs, na tiki moment on a kati maboko na. Papa yon besoin contrôle à moment oh. Oh yon seze ayote que de musika au nom de Jésus. Na belle présence na omolu mona ko conduire émission, a ko guider, a ko inspirer, yenda sala. Na commission le roi de gloire, na tondi na pamboli, Saint-Esprit na tikeli au place to glorifier le nom de Jésus-Christ. Merci Seigneur Jésus. Amen. Amen, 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 amen. Maman Mimisha, événement Oyo, les événements moko ils ont touché corps de Christ, ils ont touché déjà un mokili mobimba. En plus de ça, ils ont touché sous ma casse corps de Christ par rapport à l'église. Mais moi dans Zambé, dans le moment où on a un nouveau lobake, ce qui est tangi na Isaïe 60, dans Isaïe 61, 2, Bible est ça qu'on lève-toi, sois éclairé, car ta lumière arrive. Et la gloire de l'Éternel se lève sur toi. Voici les ténèbres couvrent la terre et l'obscurité le peuple. Mais sur toi l'Éternel se lève, sur toi sa gloire apparaît. Dans verset 2, voici les ténèbres couvrent la terre. Donc, on va vivre que ténèbres ont couvert la terre. Donc, on va vivre que Moukiliba, de toute façon, moi, on est comme une souka. Mais bien aimé, ça soukate. Et ça soukate. Pour ce total, dans Luc 21, nous avons parlé de qui biso dans Nzambe. Avertissez qui biso il y a 2000 ans. Dans Luc 21, bien aimé, 9, dans verset 9, nous avons parlé de qui biso à l'obé. Quand vous entendrez parler de guerre et des soulèvements, ne soyez pas effrayés, car il faut que ces choses arrivent premièrement. Mais ce ne sera pas encore la fin. Alors il leur dit, une nation s'élèvera contre une nation, un royaume contre un royaume. Il y aura des grands tremblements de terre et un divers lieu de peste. Yangoy, d'épidémie, yangoy la peste, ma famine. Il y aura des phénomènes terribles. Nous avons averti. Aïe, c'est que vous avez des événements qui passent. Mais ça feinté. Mais ça a début. Donc, moi, nous avons la parole de Dieu. Moi, nous avons yebi que moment où tout passé. Et ça passé. Et ça a début. Mais quand il y a début, on a toujours comprendre que quand il y a début, Christ a la porte, Christ a Zakoya. Donc, il faut se préparer. Mais quand il paye, quand il y a obscurité, où toujours vivre. Bien, mais quand il y a ténèbres, où ils ont couvrir là, ils ont couvrir mon kili mobimba, il faut être attentif. Parce que dans le moment où on a des Nzambe, la mission de la banane Nzambe. Pour ce que tu as dans 2 Corinthiens 12, 9, Dieu dit ma grâce te suffit, car ma puissance s'accomplit dans la faiblesse. Donc la faiblesse au Zanango, faiblesse aux églises et Zanango, sa grâce nous suffit. Parce que sa puissance na yeko bimoni sana na kati kaka ya ba problème oyo na kati na faiblesse oyo tozanango na ko bimoni sa puissance na ye bien de Nzambe alingaka le mususu likamuno pola nenge pola ki ya Lazare po ya ko sala na moment oyo tozomona ka ba kufi bato bazokufa donc problème a corona oyo pola mais na kati wana to bosana te Nzambe na biso akokitsa puissance na ye parce que aza na contrôle ya makambo nyonso. Mimi sanza baza na contrôle ya makambo nyonso tout. Donc ce que ça na contrôle, yebuta kolonga na suka. Parce que Jésus-Christ tant baza ko meme na croix, diable tant ko kangaki Jésus-Christ, azo meme na croix, ba sambisi ye, pe bazo meme na croix, aza ko mela champagne ka gagner. A gagner. Azo continuer kaka. Azo continuer ba betiye, ba nyokoli ba fingi, ya azo mela champagne ka gagner. Na croix ta mazo mona bazo bete ma sete na maboko, azo kanza ka gagner. Nyo sona azo kanza ka gagner. Tango kufi, ba memeti na tombeau, diable amelaki abinaki, alobi na gagner. Mais 3e jour, bien aimé après tombeau wana, Nzamba la que puissance na ye. Puissance ya Nzambe monanaki. Donc puissance ya Nzambe ko monana na kati ya événement oyo. Na kati ya trouble oyo. Puissance en Nzambe ekomonana parce que ça na contrôle biso bana Nzambe ndana eko bisa mwana Nzambe moko abangate parce que ça feinté
Nzambe na biso aza na bomoi pe aza na contrôle ya makambo nyonso ezo passer avertissaki biso lokola ye avertissaki biso aza na contrôle pe azo sala bien aimé azo sala ba oyo ye azo sala yango yo mwana nzambe oyo ozali esiko ozali naza koyebisa lève toi nzambe ebisio na Isaïe 61 abi lève toi sois éclairé c'est le moment que tu sois éclairé pendant que le ténèbre couvre la terre le Seigneur te dit il faut que tu te lèves et que là tu sois éclairé parce que tant que vous allez éclairer par la parole de Dieu les nzambe akoya ko révéler des choses cachées dans moment oyo parce que sa puissance se montre dans les faiblesses. Pendant que l'église est dans la faiblesse, c'est là que Dieu viendra avec sa puissance. Aroya ko déverser puissance nae na moment oyo. Donc moi nzambe yo zala attentif. Nae ko yebiso moi nzambe ozolandanga zala attentif. Lève-toi na position oza. Nzambe lingo changer attitude. Ozala ki akovanda, ozala ki akolala, oza na peur, oza na angoisse. Nzambe boyo za na attitude wana. Non, alobi telema. Et si koza telema Joie attitude mususu, tellement la prière, tellement la méditation à la parole de Dieu, tellement zala na kati intimité na ye, aligoza na kati intimité na ye, na kati intimité na ye, pour y alingi ko révéler, et là on est ya osala pour na ko arrêter, et là ko te zesiko. Alors biso ba nzambe tokoza na bangwasi te, biso ba nzambe tokoza na kati ba peur te, biso ba nzambe tokoza na kobilela lela te ko tala ba télé ko milela non, et place na biso tant nzambe aso lève-toi. Quelle est la présence na ye? Ah oui, quelle est la présence na ye? Quelle est kolukaye? Quelle est l'intimité ya nzambe? Quelle est kolukaye? Parce qu'il doit parler. Akoloba bien aimé. Et tant akoloba, bien aimé, akoloba. Tant que tu as une jeunesse 1, bien aimé, maman Mimicha. Tant que tu as une jeunesse, bien aimé, la jeunesse 1. Nzamba lobi la biso, tozo tanga la Bible bien aimé, et si qu'on a fait la parole de Dieu, parce qu'à travers la parole de Dieu, Nzamba lobi la yo. Bien aimé, Genèse 1, Nzamba lobi biso lobi, au commencement Dieu créa le ciel et la terre. La terre était informe et vide. Il y avait des ténèbres à la surface. Il y avait des ténèbres de l'abîme. Et l'esprit de Dieu se mouvait au-dessus des eaux. Donc, l'esprit de Dieu, n'a qu'à ténèbres, n'a qu'à ya ténèbres, tozo passé. Oyo, et zanabiso le lot, tozo mukiloko et koufi. Saint-Esprit a mouvé na katiwa. A mouvé. Et balobi la biso na verset 3, Dieu dit que la lumière soit. Et la lumière fut. Na kati ya ténèbres oyo, nzamba ko choisir yo, ako choisir nga, muto aza disponible. Oyo aza disponible pour na ko recevoir. Oyo aza attentif pour na ko lobela ye à travers yo pour ko utiliser muto pour lobake que la lumière soit. Alléluia. Yes. Et la lumière soit. Et lumière est kozala, bien aimé. Et lumière est kozala. Bien aimé. Moi, dans nzambe azolandanga, nani ko yebisa ozala attentif. Et ça, moment où vous avez découragé. Et ça, comme moment où vous avez c'est vrai, bah, coup faisait belé. Les autres, yogi koufa, l'autre fumo le Facebook, mutakoufi. L'autre, fumo le sou mutakoufi. Mais yo, moi, nzambe, oza deux pieds dedans, kobange l'autre côté. Nzambe, abina, lève-toi. Et là, on a eu un télément. Changer attitude, changer position, l'ongwa na bangoisse, l'ongwa na peur, l'ongwa na découragement, l'ongwa na incrédulité, changer attitude. Luka présence naï, Luka présence naï, na méditation à parole de Dieu, Luka présence naï, na intimité avec lui, Luka présence naï, pour nzamba lobela yo, parce qu'à travers toi, nzamba koloba, que la lumière soit, et lumière et kozala. Voilà. Alléluia. Mais na kati ya moment wana maman Mimisha, nzamba lobeli bisonini. Toyebi que Jésus-Christ a zakoya. Donc quand Jésus-Christ a zakoya, et le goba keba na nzambe tout se préparer. Ah maman Mimisha. Donc ça les kambuke, il faut tout se préparer. Bien aimé, tout se préparer. Donc quand on se préparer, on a bien aimé, il faut au luka que ce que yom to limbi sakate, maman est en moment limbi. Yom to ko limbi sa te faut un moment limbi sa. Yom to linga ka muninga na yote, il faut linga. Parce que c'est un moment où, dans Hébreux 12, 14, nous avons recherché la paix avec tous et la sanctification, sans laquelle personne ne verra le Seigneur. Si vous avez na limbi sakati, il y a des choses qui kota na soutien. Si vous avez bien aimé, si vous avez na kokakate, nous avons se préparer, na veiller. Il faut ce qu'on a veillé, na vie na ngai, pour na mon nzambe, parce que ça n'apporte, azakoya. Voilà.
Voilà, en tout cas, maman, il y a solo maman, merci beaucoup pour l'intervention par rapport à Kobenga Bananzambe. Bananzambe, la tani, en tout cas, Babiloko, Nyon, ce sont déjà signe que nous sommes en train de vivre les temps de la fin. Oh, Nyon, surtout, à ce que demain, la distraction, aïe, être que ma colaye se comme là. Donc, aïe, être que les seigneurs, aïe, être que Jijima et Zoya, donc, qui calate, la distraction. C'est ça le message. En tout cas, maman, je remercie beaucoup. Et puis, peut quand même te quand même de la personnalité, de la yomokonam d'abord. Tu es maman aujourd'hui qui est chez la distraction, sortez dans ma distraction. Toi aussi, tu étais une femme, maman, ou qui trop na distraction. Qui trop mukilina makambonango. Ambiance, musique profane, masanga, aux ambiance makasi. Mais aujourd'hui, comme on a maman aujourd'hui, kambalingomba, comme on a mangé aujourd'hui, sortez dans la distraction. Si vous avez maman Angèle, en tout cas, pour na koma na makola Yesu maman Mimisha, ngai naza mwana oyo na botami na famille muluba baboti ngai d'origine kananga. Ba parents na nyoso mibale papa na maman. Ba parents na bayebi nzambe te. Bayebi nzambe ata mukete pa ka catholique nde toza okenda mwaso mwana kuli so nini bayebi eloko ya mama nzambe te. Alors bazalaki baboti bana ya mibali misato. Siko bazoluka mwana mwasi. Bazozo mwana mwasi te. Quatrième siko zemi ya mama na ngai ndengai na bimi. Siko na biso baluba ezali que soki baboti bana mibali misato to bana basi misato. Yo sexe wana mususu tango koya kombo na yo zangalula. Ah OK. Donc même soki ba économie sato na bazaki basi yo siko botama mobalo ngoza la pengalula. Mobali kombo no pengalula Mais nga siko ezali ke 3 garçons liboso na nga siko na 4e. Kombo nanga automatique ngalula. Ngalula siko na kati wana bakosalo soko bimi bakosalo ba cérémonie. Bakosalo ba cérémonie maman Mimisha ba cérémonie coutume bakosalo cérémonie. Moni ba parents na biso tango bazo sala ngo ba yebi te lokoni ya mabe bazo sala. Bango bazo sala kaka. Ozomona bazaka ko sala coutume. Bazo kantaka bazo sala bien. Mais bazo sala bien te. Mais ba yebi pété. Baza na ignorance parce que ba yebi parole de Dieu te. Na coutume wana ba osani ba ko sala le feti ba bomi ba soso ba sokoli yo makila ba nyama wana ba bomi ba taba oui sokoli yo makila ba nyama wana yo ba sopeli yango ba sala ba cérémonie ba parole yo ba batio ba ngola ozamona muke non na ajini à partir ajini wa oto bota masika bébé mais obota mit oza bébé bébé sika 2 mois 3 mois ba sali yo biloko nyoso wana. Siko loko bako bazo boye bazo bosana tant bazo sa biloko na bazo transmettre yonde ba démon. Bazo comprendre ma Mimisha. Loko bako bazo transmettre wana eza milimo. Mais ba parents na biso ba na ignorance ba ba osala la coutume te. Nga siko yo nazaki mutoyo ba sa ile biloko nyoso wana. Tous les cérémonies yangalula ba saleli yangonga. Siko na bandi ko kola Mimisha. Na okola na be esprit wana be sa ko yeba ki ozo kola na be esprit wana. Donc na kokola na esprit wana ngalula azana 3 eloko ngalula azolanda nga il faut yeba eloko misato oyo ezali pa nga aza très orgueilleuse na très. Pourquoi? Parce que aza muto bazali ko luka ozomona mama na papa baboti bana mibali bazoka mwana mwasi donc mwana mwasi akoza gâté déjà oza gâté balengela kayonga nazaki très gâté surtout pour na papa na nga za ko linganga makazi papa na nga tina botama tina kola abetanga te. Maman de mutazaki la musuko sekonga mais papa betanga te. Donc ozomona ke nazaki très gâté. Abenga nga ka maman. Donc oza unique fille ya liboma maman bino. Te après ba botaki su mwana musuto aka 2. Mwana suka paza mwasi. Tozaka 2. Donc avant wana nazaki na ngamo siko bazolengela nga ndenge wana. Donc ba memo boyo donc yo moko donc na ndenge wana déjà oza na makila ya borgueuse déjà ya baluba et ko zwa su ya ngalula o bazolengela kayo. Donc orgueil et koya makasi. Donc nazaki mkomso mwana la muki kana ndako besona bi eloko na mama lambinga na kolia ngote na kolia te il faut donc papa a lukelo msuba pesanga. Donc très orgueilleuse bana ngana na mkomso. Ngalo face la orgueilleuse. Il faut la orgueilleuse. Ngalula yami bale colérique. OK. Yami sato impudique. Soko zolanda miso o soko zali ngalula. Ozo ko se retrouver na babiloko mutazo pesa témoignage azala kingalula na monde
azana ki ngalula na longwa leo na su ngalula te na longola kombo na parce que ça kombo a coutume kombo a Satan na comme angèle Christ na ça sous angèle ngalula te mais na so expliquer ça na ba coutume à orgueil très colérique na mobulu les trois choses sauf aux ana trois choses on a il faut en avoir deux donc il automatique faut en alors on so kola nango bazo bwa kelio ba makila ya ba nyama tout ça oza lokwa nyama ozo pumbwa parce que ozo ba tie esprit wana na kati na yo sans oyeba wana so ba chaki o manger les makila ba soso obi ba soso na ba ntaba nyo so ba tie nyonso ba katra ba soso ya ba katra muto ba soso bazo sa ba fete bazo bina yo oza na kati wana yo bébé na kati ya berceau bazo binela yo talaka kindogite bazo bokelo ba soso wana et là bazo bosana ke bazo transmettre yo ko bien te bazo transmettre yo et ko bien te mais bango ba oyeba te yango na trois choses orgueilleuse colérique na mobulu il faut zala donc ato lingi no ko vanda nien au moins kaka o vandi no nien pendant 6 mois une année et là mo ko tumbu ko ka pion il faut ça mobulu donc ego de la musa yo et ça be esprit wana pour ça na kati na yo ti o rezola ngo délivrance yango na niko beta sete na ba parents na biso ba luba o bazo yo kanga o lelo ba yebi nzambe te be bazo saela ka eloko na botika eza sorcellerie bino zo mona ka coutume de génération en génération ba sala ngo il faut ka to sala mais non il faut pas bossa bozo bebisa bana bozo bebisa bana siko ngana niveau o ngana komaki très orgueilleuse na ba parents na ba mo baza ko gérer ngate na ba mo ba sala nga coutume baza ko gérer ngate so na lobi o na ndako eza o so na bi ana ndako eza a donc ngaka mna gérer ngamna ko komande ba ngamna ko gangela ba donc ba mo baza ko kasuko gérer ngate na ye na ngo siko na libala na zo continuer yango donc il fallait que mobile danga pe o ngana lobi fo yoka donc ko vanda na ngate soko yoka ngate fona jeter donc il faut yoka kanga et puis très orgueilleuse ndenge wana et puis na senga pardon te pardon na ko segela ondene na kingalula wana na esprit ngalula base na kingalula na esprit wana très colérique très au sengatin a sengela ondene donc très colérique parce que a basali ba coutume et puis na ndako na ya parents na ba gâter ye ozo mon eska orgueil ne sa makazi ba gâter parce que eloko sexe au moins ka ba parents sur sexe za elo bazai ko luka ndenge ezala kati soki baza luka mwana mwasi komi mwana mwasi ya ye bozo lengela ka ye eloko no salingi bo sala ka ndenge wana donc sikoyo esanga na ba coutume et ye soupir ozo mona et ye pire donc yango wana na ye na ngosiko na libala donc o ngana lobi fo basilanda so balandi te ça va pas ata na sali mabe il faut na zela ka basali langa basenga nga pardon ngai nde basenga nga pardon ngana ko senga pardon te parce que na kola ki bongo pa na biso même na sali mabe papa na ngasuka ya websa bango no botika mama na ngai botika ye asali ka mama na ngakutu nde mutu azali mais papa na ngazali jamais ko gangela au moins tu connais la route qui na okuna en plus mutu au gatenge zaki na papa na nga donc tant que na ngopa na libala il fallait que mobali o na bali na juillet le quoi tata na azal le quoi tata na nga donc so ngana na lobby quelque chose il faut y aller la coutume baba coutume za sorcellerie donc na continuer ngo bongo so mona ko orgueil wana tango yena yena na libala donc mobali za ko mela mais comme na moment moko boye ça va pas au moni ke akakaki na yepe ndenge akoma okende ba Afrique wana titi alinga kinga parce que alinga mais on va sur les période na ngai kizenga tanyo so vandi na mobali nango vandi na libala bongo ata mokolo moko te maman je le debi ki ba problème mabala zanga te ata mokolo moko to senga excuse obelimbisa nga mobali nanga na senga te na senga libala ye moko pa yebisa yo banda to banda libala to vanda ki 10 ans tim ko na bongo na kindende na ko reconnaître ko senga pardon na senga te na reconnaître amabe na ngate atanga mo pe na zo mona ngo boye mimisha na oloba teza foti na ngai te na tiaka munoko makasi na vandi na bude ti ye mo mobala ya ole ya maka faute ti ye mo mobali loko mo ka mibali na biso azana besoin na yo donc ami kitaka kaka donc ayi kaka na kitaka donc ça qui bongo mais mimi chezo mona ke na ndenge mona ke to vandi siko zo mona ke tam mobali diable ko tia biso moni ke ba réclamation yé tam mobali nga zu idée wana ok na Afrique c'est ko ba réclamation à famille yé ba bité ya ko vanda niente yé faut to la musaye donc stan siko ba la musi ke mobali faut ba kabola biso poto lingana ki pena to banaki to vanda biso bi balé to vanda pas que na za orgueilleuse mais eloko mabele kati
mais ba réclamation un moment il faut lamuka alors bi sikoyo il faut to lamusa mobile akende alo kwa pembeni mobile akende Afrique ah mobile siko yes ko fa sala loko biso to tinda ki fa sala pour mobile bando kele ba Afrique ngasi ko to makamone zo sama mimisha lelo na 56 ans makamone tango zo sala ma 20 ans na za chrétien na za so na ba 25 et quelques donc na za ki na ba 30 ans na ki mona mukie pe na za ki na beauté na ngaba tebe leo na ko mobange na zaki très joli donc ozo mo ko ketaka mbala zo tika ngaba 3 mois 4 mois nezo sim e ko simbate na ko si pourtant te yango ko magi ke ya zo ko sala vie na ye ngape na o sala vie na nga au moins ko réclamation ya makamba sala nga ngalula il fallait que ba accomplir ngo ba ko accomplir ngo ndeni ba créer likambo ba faire ba lobi ba azwa no mobali na côté mwana azwa mazon ba na mobali pembeni nga tango mobali akwa na adultère to ko profiter ye pa ozongela osaka makambo biso to sengi que faut ça il faut asala ngo tant que ngalula il faut asala mobulu ezaba ngalula na yo ezo siko sa mobulu ezo pousser yo siko sala il faut sala makambo na nyoso pena ko sala ngo to kompera mbali nga donc na ndako to komala biso ba colocataire ka to fana na linga ki souté donc so na moni na mona kanit na tchele poiso so lo na lo lingete donc na linga kaka to so ko lo bakuta o akende na yenga bi OK suswa kende kende OK ne pe na sali ba 3 mois asali ba 4 mois bien mais to sali ngo 7 ans pendant 7 ans diable saka na biso ni wana donc a continue na ndako na biso pena avandi azobina sozo de pendant 7 ans. Donc to sali ngo bondo pendant 7 ans, 8 ans même na ko loba. Akenda ka Afrika zonga, akenda ka Afrika zonga ngai pe na osavi na yepe kuna osavi na. Donc to koma ba colocataire. Ndako libala. To libala pendant 7 ans ba colocataire. Ba colocataire. Donc ba mona biso na feti, so ka na feti to koti net ba to normal, mais to amo sombalite. To amo sombalite. So to zonga ndako mtu na ko na. Pendant 7 ans, 8 ans. Si quoi, comment qui se ok, et wana na suka wana tangu mobile nga sali siko wana pe akeso na quartier na biso nde sodi wana na ni da bibo siko fena kona divorce na poni kuko ba sambla open na lembi ngo siko na fo siko divorce nde sika nzamba yaki ko koda ay ko récupérer nga parce que zalaki esprit de mort nde za ko benda na nzamba boko si comme maman Angèle, si tu comprendre déjà, processus d'ailleurs, il y a bon zambé. Là, c'est et comment qu'il n'a point si tu cabana si légalement dans ma kanda makamonios. Et parce qu'on zamba. Na aéroport wana. Na aéroport ngada bakana aéroport en Jinde si kanzambe. Balanda. Na aéroport nzamba récupérer nga mama mimisha. Nzamba zaki wana. Po eba ike soki na koti na avion et ali wa. Nzamba boyaki. Nazaki quand même moto ya pona avant na kota na ibuma mala ngai il fallait quand même aloko na maboko ya Satan donc diable donc tant on a bimi nazaki ya nzambe mais à travers ba parents o ba ebi nzambe te diable a récupéré nga na ba kutimu wana ozomona diable a récupéré nga na comme esclave na ye soki na kuta na ba parents o ba ebi nzambe nga tomber na makamno so ante mais bango ba parents ya ki ba parents coutume ba salinga ba cérémonie ba salinga makamwa ngalula ba pesinga ezalo kwa ba pesinga na maboko ya Satan asaka na ngai donc sikoyo sans se rendre compte ba ça va ignorer na ko en vouloir na ba parents na te ba za na ba ignorer ba kité ba kantaka ke ba sa coutume sikoyo wana sikoyo mon sikoyo Satan ba do saka na vie na ngai ti ko bala kutina tseza ka grâce nzambe parce que nazala ka mutu moko ya mibali to misato donc na kosa kaka na kosa na kenda ka bongo donc il faut donc mobile nga bala nga linga nga zwinga donc ezaka ka ka manzambe nzamba alba ke zayi bo vanda kana yi donc nazala ka mutu lukuta mutu donc na o calculer ka ndene na zo kosa ka bongo donc ndenge wana ndenge na bali ezaki na mwanzambe na yo vanda tango na vai na poto quand même na vanda ki moment moko na vai quand même bien na mobile nanga to botile bana na bino siko na vana bien na tango to ba fiancé na saki mo mobulu mais supporter kinga no ko bengisinga na poto na vanda bien mais te ba créer siko eloko Afrique wana ba bifo ba la musanga ba créer yango tango ba créer yango na zongi Angela Kala siko pona ko récupérer ngeza ka Yesu mo fa ka ya parce que wana pe na kendaki masanganga ambiance nga nazanga exikate donc na koma ki pena donc koleka kuta ngelo yo avant na bala
donc pire ambiance donc makamka ya mabe colérique kofinga non de moi longo yemoko azonga baninga na kofinga o balbaka ya soka zoka lingi state bon ngana yeba kinzambe te mais ezaika osamsana donc kofinga ko yina bitumba donc makamisa mabe ngai Angèle oyo mais nzambe na mawana ye ayeba kike donc mama je na kati to yoka lisolo moko zaki ke soko yoki mutu na likambo na o mutu mo atonga ki o ye na ye immeuble kutu mama na kokota na koya na sone na ndako na banyo ganga na sone fo mbila ya bato bavandi na mboka na bayebi donc na ki très colérique ko bunda kutu na nzela donc mutarando donc ozomona siko ke na makambo na nyonso tu nzambe ayebaki de moment na ye akina moment na ye mais diable yazo sakanaka yazo sakati na couple na me bebaki en tout cas couple na ezaki sauté soko do tozo beta lelo li sola 38 ans ezaki Jésus-Christ de Nazareth pour libala ezaki sauté lo te ezalaki alors tango na kepe Afrique wande papa tango bakufi na ke Afrique ezaki ka pona senga divorce na yeba ka pona yeba mbai na famille ke na linga kepe sauté donc semblant na beto sala ngo trop sikoyo esili voilà toka na aéroport wana nde esika nzamba teki stop ya makambo tout tango bakangaki papier nanga tango balobaki ke sikoyo kozonga te tango siko na zongi te tango maloba wana komanda mbala yebisinga ekotinga tango siko na zongi awa te mimisha na okoka siko bima te donc so bakamarade nanga te faut maman Angèle ok rapide trop ezana bato bazolanda na butoa lelo balanda témoignage na ote olobi eloko wana moi rapide donc nous te expliquer ba téléspectateur ba bazolanda lisola maman Angèle papa na yo aboti akufa na Kinshasa mobali déjà si akenda na epe na Kinshasa kuna kota na epe libala na Kinshasa maman Angèle akenda ki na sasa ki lokunda tata na ye aki okuta pe mobali azwa pe mwasi mususu mwasi yango ya maman Angèle place na makonde maman Angèle soni wana maman Angèle abi bonde za ko don na zozo Suisse na site kama makambo nyonso administratif et divorce bimakaka comme ça to kabo na vraiment bien mal quoi to ça ma colocataire depuis 7 ans ou 8 ans de maman Angèle ah siko tango maman Angèle azo zonga na na poto mobali na ye papa bana na ye o akota libala kuna na Congo asengi maman Angèle akende kotika na aéroport na nibo comprendre partir na bien kotika maman Angèle na aéroport kuna maman Angèle apesa mukanda boye mukonza sabela mundela lobi ke photo o eza yote nazomona yote nazomona mutu mususu to lingo sala eza oye na mukanda mutu mususu lingo sala photo na mukanda mutu mususu aboyi kokotsa maman Angèle na avion et sali pasi pa ya papa abeti mundela yango maman Angèle abetu nyosi wana njo ozaki nzambe nzambe alingaki akanga maman Angèle na aéroport pa yoka maloba ya nzambe mpe ekodélivre ye bolanda témoignage maman Angèle balabiki maman Angèle yo sikosusa litoso tango tokomi na aéroport bamama donc na vandisi famille parce que mobali nanga azalaki na mwasi mosusu kuna babane donc soni wana loko eza na quartier na biso na bite tango siko tokomi na aéroport na mobali nanga bi bon atako toboyinga nake lotiko quand même na aéroport nga na bia tokekasi tokei na ye na beau-frère na mobali ya petite sœur nanga tokomi na aéroport na lakisa ba papier bo balobi ya ngai te na lakisa ba papier bo babi oyo eza ba papier na yote na ba discussion wana mobali nanga bi bana batikali bango bo biso mbale tozali awa lekisa etala e bien mondelo wana alingi kate bien aimé na nyonso wana mobali nanga siliki apesi mobali wana abeti mondele wana bakangi biso na aéroport kokanga bakangi biso bakiotia biso na salle moko tozela commanda aéroport akoya po amema biso na makala soki wapi na kozela wana nde tomona commanda akoti tant commanda wana akoti aki na bapapier na nga na maboko abi mama nga nazo comprendre nga nazo tala una zomona eza yo mais ndenge ni bato bazomona teke eza yo donc mama osambela abandisi kokoyebisanga mama nzambe commanda mbala esoko azoyoka nge esika azali nzambe apambola abandi koloba lobi ndenge nini nga nazomona yo mundela moni teke eza yo abandi koyebisanga ke mama fo sambela oyo ezali mosusu batake oyo eza abandi koexplike biso mama epe azoyebisanga ke nzambe alingi yo nzambe alingi yo mingi nga na oto perde moto na lingaki pe mingi papa na nga moto na zoyebisa bino agataki ngai vi na nga mobimba agataki nga benga nga ka mama na oti ko perdre donc nazaki vraiment nakomaki komela masanga mingi nazaki perdu na kati na nga malgré ma ambiance nyonso na osala wana mais au fond de moi j'étais perdu ma papa na nga na nga mingi akufi
mobali pe oyo na balanga alinginga suta alingi mwana muke en Afrique. Donc au fond nanga nazako sa assemblée au sa ambiance wana mais au fond malheureuse malheureuse nazako couvrir on a basanga nazako couvrir on a ambiance pour journée les cas mais au fond nazaki bien té mais tant on azoka papa na zebsanga ke mutu moko alinginga comme Jésus Christ et tikala ki na mutu nanga et na zongi na ndaku na sengi suma sangana mela ki pena masanga belé mais na comme na mbetu na zo yo kaka mungongo ya tata wana donc nzamba zo lobelanga toujours mais tango makabdu sone sili na fanti famille tout ça tango na zongi na Suisse na zaki mutu moko na ngaki ambiance bato baki na ngai na zako tambo na bato yo mingi pe na otambo na bato ka ba célibataire donc moi ça libala na tambo la ka ba célibataire donc zaki ka mama milimo mama donc mais ba camarade na ngana so ba ye maman Angèle to bimat ngate na okokate siko bango bazo kanza balabio maman Angèle na akuveli papa na ye asa sou bien te donc ane maman yaki ko papa te maman Nzambe zo tourner na mutu siko makamka passer wana papa na lobelenga na repos zo tourner na zo koka suko bimate na zo ko na mbete na komaka suna vandi na zo fungula ka bible na zo luka suko ska osambela ti camarade nanga wana oyo Nzambe en tout cas zo amna e maman Anne-Marie aye ko memanga na retraite te na retraite wana bikamo salama ti le bana bima retraite wana ti lelo na tika mukili makambo sila nazalaki mutu moko ma mimisa soko moninga nde nazako lata ko lata moko ya bizarre so da biso ko lata bizarre ba couper ba milijipie biloko ka ponga nazalaki ka kolinga oza mukie nazalaki mukie makasi bato ba yebi nga ba yebi nazalaki mukie donc taille nanga ka 38 40 so na leki kaka so na zui kaka gram nga na sina kimi donc na bilinga kinzoto nanga koleka eloko musikoleka eloko nyoso donc on a vu qu'à gramme mouké na sina kimba ko sala fitness ka po ba couper na ngekota ba jip na mike kota nyoso na zakola ta bizarre na ola ta bien te mama bana mais soko moninga mais bana soko moni bana biso poto yoka notre maman sala ta cool tout ça mama ba linga obongo aza sexy mama ça sexy nzoka de ezaki bien te milimo donc on a après wana miniji po couper eloko nyoso mibale wana il faut ça ka eloko mipene na ngeza mipenda milangi wana kingalula na toyoka il faut ozomona ezaki baba nzembo wana kingalula Yesu za malamu Yesu faut tika mipenda kingalula libanda mipenda milangi babi mipenda milangi tanga zoleke ezolenga ezokanga babiso mibale aveuglement total mama siko mama mimisha na nyonso wana na Nzamba bendinga Nzamba benginga na yepa Nzambe na doki na bandi komi mona sikoyo changement ba bondela pona ngana kuya na baluka na panza sale tellement ba milimo nganga soko ezaki combien Yesu abimisa na magila madela 7 démon ete yanga so abimisa combien donc na panza sale mais Nzambe na maone siko na komi ko linga maka Nzambe na komo kende ka église na komo kende mais na kenda kana ba biloko na bizarre wana na kenda ba kompe ba lobelange lote na kenda mais un jour misha na lamuka ka bebo Saint-Esprit alobelanga na fungola garde robe na bi biloko zo sai biloko nini na baneko lata biloko nini azoba eloko tisi eza mukie boye na eza kokota na ki mutali boma oni na mimo ndo bana uniforme ki moto ezo na ki normal ki bo moto ezongi mama toza bien toza kabisote toza kabisote yango bazo tozo mona Marie de Magdala tango Nzamba alongoli 7 démons Marie de Magdala azolanda Yesu esika ni surtout maman azolanda ne mibali ndenge wana to ye basiko premier pardon na yo après conversion to ki ne rapide pour na tango siko pour na tango pardon na ndenge nini maman Angèle premier pardon na nga mama ezaki siko oke mobali azongi mobali ndenge azongi na sina solo benga na to gagner ta na ko loba nyonso te mobali nga azongi makambo ebele kaka ezaki tranquille te parce que atiki moi sikuna na zemi donc ozaki ko swana lelo ko swana lobi ko swara mukolo mususu na lala na bondeli na so bondela kana zo lela ka Nzambe ngabi ko bondela ngo pesa yake makasi ndenge na sambe ya lelo te mais Nzambe kana mawana ye na zo bondela ngana bi yongo ko sambela ngo ba ipsenga so na yepa Nzambe pe mais bana na bando sambele loko teka bitono bitumba na bitumba na pesa yaka po diable zo ngana zongela ekuna po guerre na guerre mobali mwasi mususu mwasi amwa benda kana abenga na ndao ye moko kimia te akumisela nga mwasi wala mabe asengala bi oyo nini yango oyo nini ko sambele za nde boye mais mukolo musu na lala Saint-Esprit ayebisinga kende boyebisa mobali no makambo nyonso sala pesenga pardon confession
pesenga pardon nga la bi comment na ko telema nga mutu wana za ba 3h du matin na la lite bana ko minuit na la zo la la te alobi telema kende ko yebisa mobali na yo makambo nyonso tu nazo kaka ozo mo ndenge to ba ke to zo ba to ka sente zo ka mungongo zo na yo telema kende ko yebisa mobali makambo nyonso sa soko sisi osenge pardon mama misha bana bana so bana 23h nazo baluka kana mbet nakele toilette nazo ngana kana na bana ndenge ni makambo nyonso atuna ngana wanga na pika ba kriza wa na panzaka ndaku na loba balingi ngate na soko se ba ko se nga makambo siko na ko avouer c'était qui devoir mon très difficile pour nayo très difficile je regardais devoir wana ozomona très difficile yango la mobile na ngai oh Jésus na sala ngo ndenge nini komona ko sala ngo komona ko yebisa mama mimisha na telema koma yeso ba 3h so ba 4h na yebisu te avaka tongo etana na telema yepe azaki na chambre musunga na chambre na ke ola musaye manu nini na banika kana bandi olela singa pardon ni non pardon no yo singa ba pardon yo na bité pa yeso ka zo kanzala singa pardon po atika mwasi wana mususu ngazo baka pardon pardon azolo ba me pardon yo zo nini natika mwasi wana na otikete bona bo so senga pardon mo ndingo combien mo ndingo kitia na laxio yo kansaki yo ndo za mwasi soko ndenge nini abande lobela nga bitinga na osengo pardon pour la ngote limbisanga kaka limbisanga na limbiso nini limbisanga kaka na bandiko loba wana na sala o mabe na bimana mutu boy na sala o mabe na bimana mutu boy tant on a si a piqué ba crise bima d'ailleurs écoute au confesser pena bien et silinga na yo siko pena ndo oyo ko yebisanga bien pour la benisa mo ça ndoki papa manda le baki parti moko na témoignage à lobi moi moto oya bolinga muketi kala ki obomi yango siko bien na makambo na bomaki yango fo mo ndinga atuntukaki na azo ganga na ba 4h du matin abi nozandoki no na fane kina ndoki loko apo avouer bo eza bien nzambe kam tatindi o sala poli bala pe yanga na lobida loko ba ekufa ekufi mwasi wana ko ya ko remplacer ko mona ngo ko vivre go abandi ko finga ngai ngana zolela ngabi siko mungongo ngo na banda ko yoka ezaki satan ngabi na bebisi makamsu ngamoko oyo nini oyo nakobi siko ko douter na mungongo na za oyoka ngabi ezaki diable pondenge nini donc na vanda na bandi siko ko lela na bandi olela ngabe adonga mosu na bomili bala nanga mutu moko atinde ngate ngamoko kaka so ba vuwa ngona zoyoka soki ya satana soka ba demo na yebite na badiole mais na olela wana après wana le lendemain ta on a lamuki na biba on a côté na ka jeune na ba ina kana lia kana 18h na zo senga ka nzambe pardon et esprit ni ngo ko singai na zo senga pardon bien na lobi na osa jeune à 7 jours au 6e jour mobali nanga côté la na chambre na butu pe kaka ndenge nga na côté na chambre na butu poto ola su chambre bokote côté nga na chambre na butu po ya yebisa nga bi Angel ngape na osengo bolimbisi ngabolimbisi ani ngape na yebisa ngape na limbisa yo maman Angel nazo yebisa nga na bi oh nzambe mais pardon la puissance du pardon est loko ezo libérer. Donc tant que vous avez pardon, il pas le bien comme ma belle soit salanga ongana yebakite. Ngape na yebisa ngape na sina limbisa yo. Ko limbisa wana nde mema biso to zalati lelo. Ko limbisa wana ne mema e mobile nanga ake l'église. Ko limbisa. Bien aimé pardon et sa puissance ezo libérer. Pardon. Papa Manu a confessé à l'obaboy. Abi Angel ongana bala. Moi si on a aïba qui kosenga pardon t'es orgueilleuse et chokakaye c'est ça lelo à côté dans la chambre en plus c'est abimisa makambo ya grave boy oh yekuta kokaki jamais na kibomoto na ya bimisa koki jamais on a bomoto boy maman chose qui a changé dans la vie de cette femme c'est-à-dire que pardon même leur changement et même là un changement pourquoi parce que ce qu'on a des mobiles on comprendre que na osambela solo parce que makambo wana nga na bibisi la so que ça na voix normale boy na okufa nango omeka ndeto lobako na okufa nango oyo kango te yo mais nzambe tango alingo changer vie ya mutu ayeba yike na ndo sa témoignage ayeba yike na koza neloko nga na obomba te il faut na yebisa mbaye nga makamnyo soto ayeba ki vie na ndenge na ya zo memango donc vie na ngeko za vie ba témoignage ayeba ki vie na ngeko za la vie moko makamna nga fona loba on a témoigner kango po na changer cœur à mutu moko donc yango wana ayeba ki il faut ki na vouer nyon so pa mobile nanga il faut ki na yebise tout o nga na sala
yango na ebisaka nyonso pe pardon kota ki bien aimé pardon bien aimé nzambe na biso alobi nga na limbisaka ye pa limbisi ngai pourquoi parce que nzambe o tozo sambela ye ndaza mutu aliboso o ya limbisaka biso aza mutu aliboso alokotaka biso na mabe na uto yebisa bino ndenge nazalaki mais nzambe na mawa na ye azwaki nga bongo nazaki mutu makwiti kobima na mibali koyiba mutu ya kofinga ya kobunda mutu makamiso mabe mais nzambe na mawa na lobi yaka ndenge oza me kotikala bongo te mayokelinga mawa na bible bayebisi biso babi alimbisi pa abosani koma siko ngai na kolimbisa mobali na ngati koma ngai po bible pe lobeli biso lobi nzambe alobi soki yo soki yo ozo pardonner baninga na yo te ngai pe na okoko pardonner yo te wana lobeli biso na Matthieu 6:15 soki yo zoko limbisa baninga no te nga pe na olimbiso te donc soki nzambe soki na kanisi na mitali na rétroviseur na moni ndenge nzambe alimbisa ngai po nazalaki pe amuta mabe makambo soki na koloba ngo te ozomona mimisha mais soki soki makambo so na nzambe alobi na ngai alimbisi ngai ayambi nga ndenge wana pe alobi na ngai abosani kutu mabe na ngai nyonso to abosani koma nga soki so nazota moninga na ngai face na kokolimbisa te bien aimé muto zo talanga kandi ko yeba ke tango zo ko mibenga na mwana tambe wana parce que nzamba alimbisi parce que nzamba lokoti yo quelque part parce que il aime so saki mabe ko lekanga ite peut-être yo zaki no mo santo na ebite mais nzambe kaka na mabe ka po alobi salaki wana alimbisi yo comment yo siko ko tala muninga na yo ozo ko olimbisa te lo na ba couple to zo mona basi ba zo ko olimbisa mibali na ba ote ngana zo ko comprendre te ba divorce même na ba corps de Christ na ba divorce même pas ba pasteur comment ça se fait ce que biso zo te ya pardon comment biso zo ko salela ngote pardon faut exister na kati ba mabota na biso pardon faut exister il faut libérer motema na il faut limbisa muto asalo mabe parce que nzamba lokoti yo quelque part tala rétroviseur tala skanzamba lokoti yo ozaki peut-être mutu ya ozaki le homosexuel nzamba lokoti yo na homosexuel ozaki ne mususu bien aimé ozaki mutaba kwiti ozaki impudique ozaki mutu bizarre nzamba lokoti yo na salité na kati ya kufa wana nzamba eko bimisa yo elo ni to pesa yi eloko nini biso to pesa nzamba ngana zaki tata na mama basambelaka te tala makambo asalaka kuta bakutimi me nzambe ka yeboko na mawa nende ayeko bimisa nga sika wana mutu moko abondela mpo na ngai te ngana mibengaka so nazotanga bible nazotala femme samaritaine ngana binga naza femme samaritaine mwasi ya soni mwasi oyo bato nyonso baboya babwaka oyo akendaka koluka mai ntango bato misusu batoki bamai na bango mpona koboya baproblème ye ake koluka mai ye moko femme samaritaine mais yesu ye moko ka ayaki koluka mwasi wana na kati ya basoni na ye na kati ya kindumba na ye nza yesu ekokutana na ye po atika mabe na mibenga so nazotala histoire ya femme samaritaine na biesanga po mutu moko abondeli mpo na nga te naza te ko bafamille mosusu bato mosusu eza akola na bible o papa na bango azali paster o ayebi neka makambo nzambe wana me biso oyo toyebaki eloko te kutimi na kutimi kindoki na bafamille me nzambe na mawa na ye aboyaki nga na kufa aye kolokotanga mimisha po soki nakotaka na avion wana elinga ozali wa ntango nakomi kosambela bato balobi angela na sida mosala nzambe moko ayebisanga alobi sida wana ezalaki programme na monde ya ténèbre soki okotaka na avion wana odivorce o bana kobima na mibale ebele bolinga ozwa sida mpo onga okufa ezalaki programme na monde ya ténèbre nzambe aye kolongotanga sika wana te nalingaka yesu mimisa nalingaka ye na motema na nga mobimba ebongo na mabala oyo eza na bamikakatano na moya parce que orgueil ezali basoki olimbisana te pardon comme tozosanga na bakata mabala wana pardon ozomona nga 7 ans tovandaki na mobali nanga eloko nde eza kosala na biso wana kai pardon mpe eza kozanga te mais ntango pardon ekotaki tokoma bien aimé pardon bolongola baorgueil bozokende église ma orgueil eza kaka longola orgueil mama orgueil eza ya nzambe te orgueil oyo ezalaki na ngai ezalaki ya bakutimi te ezalaki ya nzambe te orgueil oyo ezalaki na ngai ezalaki ya bakutimi ya kingalula orgueil oyo ezalaki na ngai ezalaki mpo basali nga baceremonie wana ezalaki batiaki nga bademo na nzoto mais lelo nakozala orgueilleuse te lelo naza mwana nzambe soki natamboli na orgueil donc ça veut dire que yesu na avandi na kati na ngai te il faut bato bayebaki nga angèle orgueilleuse bayebaki non angèle a changé il faut bamona Christ en moi Christ aza moto orgueilleuse aza orgueilleux te Christ oyo ayekolakisa biso chemin aza orgueilleux te donc moto ayebaki nga angèle orgueilleuse il faut amona Christ soki amoni Christ il faut amona ke orgueil eza te lelo angèle na ligne nasengaka même bato pardon même bana mikie nasengaka bango bapardon moto mosu akokanisa bio te angèle akoma boye peut-être ka mpo na église te
naza komi bongisa na nzambe na ngai naza komi bongisa na nzambe na ngai du jour au jour naza komi bongisa parce que diable asakani na nga trop nga na comprendre esika ni nzambe alokota ngai na comprendre bolingo ya nzambe mpo na nga yango wana mpo na kolimbisa moninga na nga mpo na nga ezalaka problème te mimisha ezalaka problème te ata moto aye kofinga nga en face ezalaka problème te mpo na limbisa mais yo moto oza kokoka te nasengi yo tala rétroviseur zonga na osima tala sika nzambe alokota yo zonga tala nzika nzambe alokota yo mama alokoti yo wapi na bakuti ma famille bakuti mona eza na babiso nyonso na Afrique bakongo baza no ya bango baluba bano ya bango baswahili baza no ya bango tribu na tribu eza na bakuti na ngola kuna baza no ya bango biso nyonso kindoki ezali donc na kati wana nzamba ayeko lokota biso santo mutu moko ta bondeli pona ngai mama na nga bondeli te tata na nga bondeli te nzambe kana mawana ayeko kanga na aéroport wana ayeko kanga nga lobi c'est le moment oza servante na ngai yango na longola kombo angalula naza Angel Went naza Angel Christ kombo na nga bibaleza Christ naza o nzamba benga naza o bato bazoloba te nazali naza o nzamba benga na lingi nzambe mingi Yesu o alokoti ngai te alokoti ngai sika mabe makasi mimisha alokoti ngai sika mabe makasi mais po vi na ngeza nde naza boy nazala heureuse parce que na kotisaki pardon. Yes. Alléluia. La puissance du pardon. La puissance du pardon. Donc la puissance du pardon a restauré ma communion sur la katinanga et restaurer na no vie nanga moko après et restaurer libota nanga. C'est-à-dire que tant on dit maloba na nzambe on dit mo sala olanda ba instruction Saint-Esprit oyoki mongongo nzambe Saint-Esprit azoti da osala obandi ko sala obandi ko komona ba fruit ya miracle na kati yango nzambe azo yebisa biso quand tu attends sa parole n'endurcis pas ton cœur sala la oyaza koloba ne pour mona bikamo na ye. Yes. Donc on dit la parole de Dieu c'est la crainte de Dieu attire les miracles. C'est-à-dire que c'est impossible de vivre la crainte de Dieu et ne pas vivre le miracle. Donc crainte dans Nzambe est accompagné d'un miracle. Voici les miracles qui accompagneront tous qui ont cru à mon nom. Voilà. Nzamba dans le coup, maman, je connais vraiment béni ce soir. On est béni pour cette témoignage et puis surtout côté à Likambo, il y a puissance du pardon. Surtout au Kemusikate, au Lobelika, histoire de Homoko, ni pardon sali na kati na couple nayo, ni pardon sali na kati na bomo nayo, na entourage nayo, et puis Batoubaye comment on a le véritable face il y a maman Angèle à travers il y a transformation oh bandina no na pardon na pardon oh katina reconnaître oh là là et le bonyo soso ça ma katina ngale maman je bi kina ngena yebale na linga na za na Christ yebo à l'époque ponga na mona kama maman Angèle makamba yebisa nga non na konti maintenant azanga mabongo non mais na bato bayeba kayo ba na ba témoignage ba musumo misika ba musumo komelanga bien moi si on boyeba kaite. Oui. Voilà, c'est quoi comment ma lame ma casse. Oui. Nazala qui m'a ma casse. Ma casse. Mais bon moni donc bon moni que zalokola Marie de Magdala tant nzamba longoli ba démon Marie de Magdala changea qui azaki moi sur yo nzambe azaki sko pembe na Yesu aza kotambola na Yesu azotambola na ye aza kosani ezaka biso te ezaka milimo evandi na kati na biso nde ezogide biso yango babi ke tant toza na monde wa tozaki toya ba esclave tozaki ba esclave o diable aza koutiliser azotinda azokabi kende à gauche okende à gauche kende boy zonga boy lelo nde naza Angel o nzamba tindaki na mokili avant basalanga ba cérémonie ngalula c'est yé oyo lelo na liboso na bino. Voilà, maman Angèle, merci beaucoup, merci la participation, merci surtout la crise spirituelle effectivement la puissance du pardon na libala na yo. En tout cas maman Angèle to komi na suka ya émission na biso lelo parole la suka pona ba o bazolanda yo. Lilo basuka na niko yebisa plus biso ba maman ozali babi une femme sage bâtit sa maison. Insensé de renverser kango. Insensé ou azo renverser, insensé ou aboy ko pardonner. Insensé oyo azana motema libanga. Mais senga Saint-Esprit atia motema alongola motema libanga tia cher parce que tu dois pardonner pour bâtir foyer na yo, pour bâtir libota na yo, pour pas no baza disperser te, pour pas no ba vivre le kambo divorce te. Boya li kambo na na kota motema na yo, pardonner ko changer yo te. Talanga changanga te na saka Angèle.
échange ngai eloko moko te namona akutu ndenge libéra ngai et libéra na makambo nyonso libéra na santé na makambo nyonso libéra donc pardonner maman yo nde mwasi na tiki ba papa pembeni mais mwasi banda ko pardonner mobali na yo pe ko pardonner même yo pe so sala ki mabe ko pardonner yo banda yo mona ye pa ko sala. Voilà, mes bien-aimés dans le Seigneur, c'était crise spirituelle et aveuglement dans votre émission ici dans Chemin de l'Éternel. En tout cas, merci de la participation au moment où je te merci. Merci Naomi Tolandi, bisous en direct. En tout cas, tu reçois un message de Bino. En tout cas, merci pour votre participation. La puissance du pardon dans le couple. Aujourd'hui, moment où je la haine, moi, mon kekotali sabiso, ni pardon, c'est qui na couple na ni oezali la crainte d'Éternel et attira qui miracle na couple na. Nous savons que nous sommes en train de vivre des temps difficiles. Situation aux vivre difficile na kat na libota na yo na kat na libala na kat na couple na sengeli peut-être au sala kaka moi pas et pas ya nzambe surtout auto senga o akokisa maloba na nzambe ozala na babi l'humilité possède la gloire donc mikitisa na kat na libala mikitisa na kat na libala senga bolimbisi même matin ozana raison senga bolimbisi zala na kat na parole na nzambe vendre na kat na maloba pratiquer maloba na nzambe pour miracle et atteindre yo mais bien aimé dans le Seigneur ozolukata mususu miracle nzambe changer situation nzambe changer situation na ngai nzambe changer situation na zo vivre na kat na libala na kat na famille na ngai na kat na bala na ngai ta mususu pour na situation ni changer so senga kayo osala maloba na nzambe ovandisa maloba na nzambe vraiment ya solo lolenge sengeli poto ovivre miracle na kat na libota na en tout cas nzamba pambola ba onus ba participer nzamba pambola maman Angèle apambola pa onyo surtout banandi biso na buto lelo en tout cas merci beaucoup merci maman Angèle aussi merci surtout Nzambe azala na bino. Merci beaucoup. Au revoir. Au revoir, au revoir, au revoir, bana Nzambe. Au revoir, au revoir, au revoir, maman Mimisha. Nzamba pambola bino, au revoir. Retour de l'émission Crise spirituelle et aveuglement dans la télévision Chemin de l'Éternel. Et bien aimés dans le Seigneur, nous vivons les temps de la fin. Restez connectés dans l'émission Crise spirituelle et aveuglement de retour dans Chemin de l'Éternel télévision présentée par la journaliste Micha Da Silva. Soyons connectés sur Facebook et YouTube en direct Chemin de l'Éternel.